l'esprit de prière, l'esprit de vie, azala bongo, na kati na biso, na kati ya midele lotan, to bonde la nanzo, tote, to bonde la bongo, na moli mosantu, yon to pe sinzame, merci, na kombo kitoko, na Yesu Christ Messia, petri ki kozwa bongo, mukana na zambe, toko tanga na kati ya Esaïe, chapitre 26, verset 13, na kotanga bongo, l'Éternel est notre Dieu, d'autres maîtres que toi dominent sur nous, mais c'est grâce à toi seul que nous invoquons ton nom. Esaïe 26, verset 13. Toujours fait ça, bon, merci. Mon colo tout précieux, merci. N'akacha midi alélo. Toujours tout le monde la commune à vous, Nzambé, parce que vous allez Nzambé, côté Kala Nzambé. Li bosso na yo mosusu azalite, si maro mosusu azalite, Nzambe ya tango nyonso, Nzambe ya miracle, Nzambe ya ba révélation, Nzambe ya ba témoignage, Nzambe mo sikoli, Nzambe mo bateli, mo kambi malamo, papa malamo, to ibi Nzambe mosusu te, li banda na yo, yo kotika la Nzambe, biso to kotika la bana, yango na kati, ya midi lelo te ko, guma me la yo li susu, biso baso, oh mama ozo pesa ye bongo merci, aux automolae, il est au contrôle. Aux automolae, le délimité système. Nzambe a fungolaka deuxième porte. Ceux qui premier porte kangame, yo fungolaka troisième porte. Ceux qui quatrième porte kangame, yo fungolaka cinquième porte. Ceux qui cinquième porte kangame, yo fungolaka sixième porte. Ceux qui sixième porte kangame, yo fungolaka septième porte. Le délimité système. Aux alina nyonso na loboko na yo ngolo na nguya. Tuko kima wapi musika na huku zanga, musika na huku lela, musika na huku telengana. Yungu na kati ya midele ronkolo, kelke soa si kontanse, mingi bafanyi na kata ba mesa baza kolia. Mebisi kutuchio li boso, na kati na tango nyoso, zala Nzambe, jikala Nzambe, Nzambe pesa kabiso posa kuposa na pemeli na ye. Nzambe pesa kabiso makokia kuzala tujo na presence na ye. Nzambe baza kufortifiye biso na tango nyoso, yungu pesa obongo merci. Maman Zopese, merci. Papa Zopese, merci. Mingi wa komite na kata mokula lelo. Mebiso to komite na kata mokula lelo Nzambe. Tulekiba oyo ba zangite na eloko moko mkolo. Mezali bongo bola mope ngolo na yo osali biso. Otikele biso pema ya bo moi na kati na mokula lelo. Yoko pesa o merci. Maman Pese, merci. Papa Pese, merci. O mkolo zalo kumo. Paske o batelinga kontre ba accident. O batelinga kontre ba incendie. O batelinga konte mi pepe ya mabe ya maladi ya motino na motino. Mingi babili maladi oba kufi mengana kufite. Papa zwa lukumo, papa netu la ma. Pona kubate la libote la ngayi, pona kubate la bana na ngayi, pona kubate la mamwasi na ngayi. Zwa lukumo nkulo na mamwoyi. Na tondi yoko tonda Nzambe, wazopesa nga tango nyonso. Mayele, wazopesa nga tango nyonso. Konesansa, wazopesa nga ba revelasyon. Uzofungula nga miso mkolo. Uzula kisanga nengi yako bondela. Uzula kisanga nengi yako banga yo. Uzula kisanga nengi yako tosa yo mkolo. Ukumisi nga imobali ya mabondeli. Ukumisi nga mwasi ya mabondeli mkolo. Na kuma kubondela na butu nyonso. Kubondela na midi nyonso. Kubondela na tango nyonso mkolo. Nga ula zalaki moto masanga. Na zalaki moto ba feti, moto ba ambiance. Lelo oyo mkolo na pesa place ta motema nangaye pourquoi on a adoré au Nzambe parce que privilège au salinga nyo so bazi ngote même na libote ya papa même na libote ya mama nangaye to bota baba na ebele la libo mama to bota baba na ebele la ipa ya papa nangaye Nzambe yo benginga kakanga moko mingi bazana katanda kwa papa mingi bazana katanda kwa mama kinulu bazaka kana katana masanga bazaka kana kata bondumba bazaka kana kata mokili nkolo menga yo salinga ngulu uchenga libanda na kati na ekolo oyo pena kata libota oyo usantifie ngana malobana yo uche bobangilo na kati na ngai ufungulinga misu na baba nzela na yo utalisenga nzela parce que uzali nzela pe bo moyi yako na pese o merci mama pese merci pour la sélection Nzambe wa sélectionner ngai même na kati carte place ta kola ki na banika to sakana kila bango to beta kila bango nzango to beta kila bango bale to beta kila bango ba bili to tambola ki to leki to mele kina bango nkolo o mingi baza toujours na kati na makaya mingi batikali kati na bilangwa mingi batikali kati na kosakana pena kosepilisa kanzoto Nzambe yo tinda marubana o marubana o nga nkolo yuka inga singa na kingo na kangamana yo yuka inga singa na kingo na tala attaché na yo yuka inga singa na kingo na banda ko vana na sama kolono mikolo nyo son Nzambe yango na tondi o Seigneur parce que yo bengina musika na zalaki na kati na kuzanga kuyeba na kati na bakisi na kati na kuibaka na kati na bondumba na kati na masanga musika na zalaki o Nzambe yo usebo le boko o kubenga ngai na kati na isika na kola ki obimisinga na kati ya bakamaradi ya mabe obimisinga na kati ya ntura ya mabe nkolo na bomoi
Pourquoi la personne merci te le lo commissaire mo salina yo nzambe na bomoy le lo bigi nga mo santo nzambe na bomoy nga ona zala ki moto ya ko so papa zeme nga ona zala ki moto ya ko mela ka masanga nga ona zala ki moto ya ko mela ka ba drogue nga ona zala ki na kacha mili ya ba miyibi na kacha mili ya ba to ko tuka ya ko chola ya ko finga yo nzambe yo salinga bolamo. Pourquoi la personne merci te encore na bomoy la tombe yo nzambe parce que yo sepelite na kufa kata masumo parce que yo sepelite na umela na kata boso to na nzambe yango benga ngai osokoli ngai nga moibi ya kala na komi le lomo santo nga ndumba ya kala na komi le lomo santo nga mokosi ya kala na komi le lomo santo nga motaba shekula na komi le lomo santo nzambe komi sama na yo nga na beta makite na bota makila kata tenebe na benga makite pona za la mosali na yo mena makasi na ngai te mena na yo nzambe okomisinga mosali na yo Seigneur Jésus ata nazalaki mosika na yo na omelaki na kati na tenebre nkolo ntango oyo ekokaki mpo obenga ngai moto moko akoki kopekisa yo te Seigneur Jésus ezala na kati na kozanga naza toujours na yo ezala na kati abisenga mokili naza toujours na yo obele meza kopesa ye merci mpo na makasi ya pesi oyo ya komipima ya kozwa desizio ya kobima na mokili mbala moko mingi bazwaki desizio bazonga mingi bazwaki desizio ya kotika masanga bazongela masanga mingi bazwaki desizio ya kotika bondumba bazongela bondumba bazwaki desizio kotika makaya bazongela makaya mingi batika ki oh ba desizio nyonso bazwaki bazongela yango ngai opesinga makasi nzambe naza kopika mpende naza kokende nayo kaka mikolo nyonso na tikali kaka na position nazalaki nango wi nanga etikala wi no nanga etikala no banda na tika kindumba nazonga te banda na tika koiba nazonga te banda na tika kofrode nazonga te banda na tika ba masturbation nazonga lisusu te nkolo na bomoi banda na tika o bilula lola basi ya bato bibala bato nazonga lisusu te banana tika martibaso nazonga lisusu te banana tika vie yako waya waya vie yako bunda vie yako iba na magazin nazonga lisusu te nkolo zwa lokomo parce que yo pesi nga makasi zwa lokomo parce que yo telemi singa pona libela kumisa manao pona sali na ngai kumisa manao pona sali anda kuna ngai kumisa manao parce que yo salinga elembo kumisa manao parce que yo salinga bonsomi kumisa manao nzabe parce que yo rendre nga libre parce que il est écrit si Christ vous a franchi vous serez réellement libre yo rendre nga libre nkolo na bomoi na koma libre koloba non na kindumba non na kobela masanga te non na koyiba na magazin te non na koswa na te non na kozwa banyongo batu te non na kozwa mwasi ya mutu te non nanga etikala non parce que nazali libre zwa lokomo nkolo kolia na butu esila zwa lokomo nkolo baposa nzoto esila zwa lokomo nkolo bidola lula esila zwa lokomo nkolo posa makaya esila ngai zwa lokomo nkolo posa bafeti na baloenge esila ngai zwa lokomo nkolo makambu nyonso etikali ya kala komela masanga makambo leka mpona ntina na ngai babia baboate ekoma makambo ya kala bavia bambiase etikala makambo ya kala bavia sogisogi etikala makambo ya kala nkolo likamona likamona tango nango na peso merci nkolo na bamoi parce que opositionne ngai nkolo otalisinga mokili ke toza bapassager na sa mokili oyo ofungola miso mpona yeba ete nzambe na bamoi nyonso tozosala awa tokobenga mamokolo moko mpo tosambisama eko nde na tikali bongo na kati na fidélité na tosa kombo na yo zwa lokomo na prate ya midelelo na kombo kitoko na yesu kristu mesia peza koimplore miséricorde ya nzambe lisiku plase ozali za kosinga mawa na nzambe na kati ya midelelo mawa na nzambe ekita na kati ya ndako na yo mama ozwa koimplore grâce ya nzambe biso baso lokola motu moko ozopusa na elongo nanga liboso na ngwende ya bokonzi na nzambe parceke la bibile ekla nzambe akoka losamba moto ya masumu te yango ozopusa elongo nanga na kati ya midi ya lelo oza koimplore grâce na ye elongo na basanto nyonso nkolo azopusa ma liboso na yo nzambe limbisa ngai mpona banegligence na ngai limbisanga mpona baattitude na ngai ya mabe liboso na yo mpo nasalaka attention tina maloba baza kotenga mikolo nyonso na misali na vie ya prière naza kotaa maloba no na misala te na misali na mateya minatosaka te oyo ozoyebanga na kati ya mateya nkolo nazonegligé mateya basali no ozokotina mikolo nyonso nazoyoka ya tongo ya midi ya pokwa me vie nangai eza toujours instable nazobongwana te mpo na kati nanga motema eza ya makasi natiaka mpe confiance na ngai na maloba na yo te limisaka parce que naza na manque de confiance epai na yo
limisaka parce que naza komi kabate na mitiki te pa na yo naza ko force vinga moko nazuluka na makasi nga moko nazuluka na maile nga moko meputo epsa naya epana yo na mikumba nga na tikela menga moko nazuluka na makasi baba langa nazuluka na makasi pona joa nazo force na nenge nyoso me nazo mona kaka loko moko te naza ko shoe na sosoli ke soki yo te nzambe na kosala loko moko te vous allez rocher nanga vous allez asile nanga limisa nga pona mutu makasi limisa nga pona matoi mangongi limisa nga parce que na mitika kate pa na yo limisa nga e o mamozo mibwa kana sema kolona nzambe oza ko implorer mise ko nzambe nzambe limisa nga e potenga na zali mutu o na umeli na kujisha kabaninga na jisha kabaninga musana nga kokonda ne baninga na mona kaka mabe baninga nga moko mabela nga na mona kangote musana nga kujisha basali nayo kujisha bana nayo kujisha kabatu kaka nga e mutu na bajijema ne puta mala bana peki sito jijete nkolo katanga ba pense kaka ya mabe ba pense ko venger ba pense ko lakela batu mabe mikolo nyonso ko lakela batu ba kufa ko lakela batu ba kamba ya mabe komela bango bato basalanga mabe na zakana posta meme na mona bango te ba kufa tena ba aksida musalanga ko lakila bango mabe ko lakila bango ba malere nkolo libisa ngai parce que yo sepela katena kufa bato mabe menga na za ko souhaite ba basalanga mabe diwa nzambe libisa ngai pona attitude nanga ya mabe liboso na yo limbisa nga nkolo pona ba rapport ya mabe na salaka pona baninga na kumisa ka baninga tena pesa kaka ba rapport ya mabe po ba ina baninga ba linga ngai binanga za kaka ba rapport ba colportage ya ko finga ko sali ba reputation bato ko sali ba témoignage bato ata motonga na ebete ko pesa ba rapport ya mabe ko pesa ba témoignage ya mabe parce que zali bongo caractère na ngai ya kindoki nkolo limbisa ngai limisa manque de respect na ba oba kamba kanga limisa manque de respect na ba sali nayo limisa manque de respect na ba bochi na ngai limisa manque de respect za katanga ikolo ya ba ono so balikinga na mbula na respecta ka bango te na mimona ka na zali kolona bango na respecta ka ba o baza na sema kolona ngate ba o baza na ba voiture te na respecta ka bango te ba o ba bala te na respecta ka bango te ba o baza na mikanda te na respecta ka bango te ba o so baza nga na pesa ka bango respecte parce que na mona ka bango lokola biloko pamba parce que nga na bala parce que nga na zana poto na zana mukanda na zana mutuka na zana nyoso ba o nyoso baza nga epana nga respect ezate na pesa ka ka respect na bato o baza li kolona ngai respect na bato ona profita kana bango respect na bato na zoka intérêt pa na bango pona lingaka kaka na intérêt soki ta intérêt te na lingaka te na yaka ipa ya bato kaka pona intérêt na benga ka bato kaka pona intérêt na kumisa ka bato kaka pona intérêt nzambe limbisa ngai o bele mena kata bele lozo ko fungwa mara kati na yo soki makambo ikutame uza ko fungwa mara kata bidi alela nzambe limbisa ngai pona ba scandale Ongana za kosala za ko betisa batu mabaku na betisa batu mabaku ebele batu baluzoka na mitema likolo na ngai batu baboya kosambela likolo na ngai batu balongola lingomba likolo na ngai batu bazwa ba crise likolo na ngai batu babela ba tension likolo na ngai nasala ba scandale ya motindo na motindo na brisa mitema ya batu na ba comportement na ngai na brisa mitema ya batu na ba langage na ngai na kosala batu makambo batu balongola musala batu basala accident likolo na makanisi na mabeli na ngai mamozolela papozolela na midelela batu bakufa na komo na ngana munoko batu bakufa na kanda na ngana mitema na bango nkolo limbisa ngai nazana posa na se réconcilier na yo lelo nkolo limbisa ngai nazana posa na réparer lelo na ba odo sola sala mabe na se réconcilier pe na ozambe limbisa ngai pona vanité na ngai kati na kaka posa mokili posa kolata kotala kitala na bana to okino pokwa me bible na tanga kate posa nga kaka ba bijou ba maquillage des alita ya maquillage na maquillage banzaka suki na lingi zoto mingi na lingi kulata mingi na lingi kaka makama bilamba makama basaka me vina ngambo bi makaka ko beta kaka kuluka ba moda sikibimi mina zoka tango te kuluka ko sanga lilo bana o pela zoka tango te ko mi lingi la parce que na bi les jours sont mauvais na tele la ka HD na tele la ka tango te nkolo makambo oya kala tino leza kati langa na ina kati na Yesu kaza toujours kala makambo oya bilamba makambo kaka ya lo yenge katanga silite mkolo sunga ngalimbisa ngai mamozo bondela papozo singa na kata midele lo
Dans la confusion, il y a mon abouti dans la cauchemar, ma note ma maison sur la tête, ma caponaga toujours blocage, ma déception, la déception, la zone mon clarté la vie dans la mais pourtant la zone sambela, pour la zone sambela, ma la moutte en colo libisanga, la zone sambela la carte à mensonge, la zone sambela la carte à calomnie, la zone sambela mingi, mais la carte à la zone tonga mingi, la carte à la zone bongo, la ténèbre, un colo libisanga, salanga grâce, la carte à midi de l'or, ma l'obananga et ma bé, aujourd'hui ça bat une. Malubanangai. Kanda na kachi langa yumeli mingi. Kukose la batu likamu kaka ngai. Sugi na tongite, jure mubima nazo kukate. Sugi na lulite, na kukakate. Mabe u, nazo buwe, nazo bandelango. Malamu u, nazo lingarasa, nazo kwa kusala ngu hata mkolo mokote. Mkolo sunga nga na kacha midele lo. Natala posa na temwani, mamoza kusenga ipaye na zame na midele lo. Zamba sala o grass na kacha midele lo. Piuza kusenga bakila na isu klito. Parce qu'il est écrit, il n'y a pas le pardon sans les fusions de ça. Vous avez pondé le long de la gai. Vous avez dit que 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 vous avez dit Papa, je suis un la plus de la carte à midi là. La puissance dans les sangs, il n'y a pas le pardon sans les fusions de ça. Kaka makila na iso klito. Et ma kosa la moussa la carte à midi là. Ozo ponde la mama. Ozo senga papa. Senga makila. Makila na iso kita. Senga makila. Makila na iso kanga ma porte. Senga makila. Nkolo na zo ponde la. Namidi alelo. Nazo senga makila. Makila no yako kita la carte nangaye. Yako suko langaye. Ilongo la ba comporte ma ou. Ilongo la ba semence. Oyo, et donc la ba caractère oyo, et dans la kata makila langaye, ba caractère oyo, ba comportement oyo, mouyibi oyo, kolula oyo, lolendo oyo, kanda oyo, et dans la kata makila langaye, ona bota minango, ona kolinango, ou et dans le héritage, ya fami nangaye, namidia lelo, kolonazo senga, makila na yo, et soko langaye, makila na yo, et longola yango, nabizale nangaye, nabaloba nangaye, nakotala nangaye, nyoso ya kati nangaye, ou et soukoumisa yo. Makila na esokola, makila na esantifye ngaye, makila na epirifye ngaye, mamozo senga makila, epirifye maloba na yo, epirifye lolemo na yo, epirifye maboko na yo, epirifye miso na yo, epirifye bapanse na yo, nyonso yo ezala bongo epirifye na kata midele lo pala puissance dans le sang de Jésus, makila na esokrit mesia, ilongo la nyonso za kati na yo, pe ekine ko kanga ba porte nyonso, ou ezala ko fongo malikolo ya kanda, ezala ko fongo malikolo ya ekobo, ezala ko fongo malikolo ya mohibi, Ezako fonga malikolo ya lolendo, ezako fonga malikolo ya lokuta, ezako fonga malikolo ya motema malikunya, ezako malikolo ya nyoso babe yo sala ki ba porte nyoso ya kia kokanga ya kofongwa ma, ezako senga makila nesu ekanga ba akse wana, ba akse nyoso malefike, ba akse nyoso serpent kotaka, ba akse nyoso kolula ekotaka, ba akse nyoso tu kanda ekotaka, ba akse nyoso tu oya lokuta ya posa nzoto ba marsibaso ekotaka, ezako senga pe makila, mama senga makila, Papa senga makila na midele lo, la puissance qui est dans le sang de Jésus, et kanga ba akse wana, peke ko senga molibo mosanto, molibo na liberté siko yo, yeba ko possede yo, ozo pone le longo na ngaye, mkono na zo senga molibo na yo, la Bible déclare, là où se trouve l'esprit du Seigneur, se trouve la liberté, na zo senga molibo na yo, na midele lo mkolo, molibo no erantre nga libre, na zala libre, ya kolo ba oui, na zala libre, ya kolo ba non, non nga etikala non, oui nga etikala oui mamozo ponde la papa zo ponde za ko senga bolibu mo santu aya ko zo bongo contrôle apeso makasa koloba non apeso makoki koloba oui oza la bongo calme o domine kanda o domine kolula o domine posa nzoto o domine posa makaya o domine posa masanga o domine posa nyoso mape we ko hela yo mama senga papa senga bolibu mo santu aya ko todi sama na kachi la bomono arampi Yo, na gloire, à remplir yo, na autorité, à remplir yo, na amour, à remplir yo, na kimia, à remplir yo, na connaissance, à remplir
bino na sagesse oza ko senga bole mo santo ya ko affecte yo mawenge bena kati na kolo na kati amidele lo be moli mo santo ya ko todi sayo o bongo na ya solo o changer etamboli o bongo na ya solo o changer elobeli o bongo na ya solo o changer elateli o bongo na ya solo o bongo na ya solo o bebe ale sede batu ba mona o batato la nzambe batu ba mona o ba ya epa na nzambe batu ba mona o ba kumisa nzambe oza la témoin ya Jésus ya solo mama bondela papa bondela na midi ya lelo ozo senga bolibu mo santo ayako revetir yo ayako remplir yo ayako posede yo azwa place wana mulimo akufa ezalaki azwa place wana mulimo akindoki ezalaki azwa place wana mulimo akindumba ezalaki azwa place wana mulimo masanga ezalaki ayako posede yo ozala rempli du Saint-Esprit parce qu'il est écrit ne vous enivrez pas de vin mais soyez enivrés par le Saint-Esprit de Dieu, au langwa bolingo na nzambe, au langwa via adoration, au langwa via prière, au langwa via intercession, au langwa via méditation, au langwa mama, au langwa bolingo ya Yesu, ozo senga bolingo mo santo, ayako contaminé yo, ayako remplir yo, ozala enivré, tango nyoso, obana koyoka posa ko bondela lokola posa masanga, obana koyoka posa ko bondela lokola posa mai, obana koyoka posa ya adoration lokola posa ya bilei, bilei no ekoma adoration, o mamozo senga, aluba kibo senga bako pesa, boluka boko zwa, bobeta bako fongola, mama senga nguya wana, mama senga pouvoir wana, papa senga puissance wana, yamuli mo santo, e rampir yo, utonda na via prière, o koma une femme de fe, un homme de fe, une femme de prière, un homme de prière, un homme revêtu, une femme remplie, yosala mo santo ya solo, tango ko fongola monoko moto e bima, tango ko loba maloba ba demo ma kima sima, tango ko lako bonde la bare, nyo akindo kina libota ebino esala mate nanguya maloba na yo nanguya moto na yo nanguya puissance no bado ke bako kazi susute ko fixe ba regard tango bako tanga komo na o na kata ba reno ba panzana komo no ebongwa na kake na esika nyoso bako sangana na kata bon kesene mribo santo a revedir yo a remplir na kati ya midele la na kombo kito kone so Christ mesia pe ke bongo ko deprogramme programme nyoso o mwina bongisi kati na midele la pour ma malheur et comme la yo, pour ma kama et comme la yo, ouzo pondi le longo nangaye, ngoulo zo pondi la kata midele lo. Parce que le bida kata malabana yo, si on forme des complots contre vous, cela ne viendra pas de moi. Mais le toute arme forgée contre vous sera nulle sans effet. Et on a midi le longo nake ko bebi sa programme nyonso, ou mouine satana bongisi, pour ma kambo et comme la nga na kati, ya mokola le lo, et comme la nda kunanga, et comme la ligota nangaye, nake bongo ko déprogramme. Programme nyonso, il y a malaise. Programme nyonso, il y a divorce. Programme nyonso, il y a accident. Programme nyonso, il y a maladie, il y a malakata. Programme nyonso, il y a malaise. Et au bien, il y a un peu de programme. On ne se va programmer pendant mon courage. Bah, échec et comme là, bah, scandale et comme là, d'accord, là, vous avez quoi nilé en gros. Vous avez quoi révoqué. Nyonso va bongisser. Nyonso va déclarer. Nyonso va souhaiter. Pour installer les colons nangaye. Les colons à moi, si nangaye. Les colons à banda nangaye. Yamo pari nangaye. Nami diale là. Nata kwa nile, mama déprogrammé, malobano se va proclamer, dikolo na moi, malobano se va proclamer, dikolo ya mabele, malobano se va proclamer, dikolo ya mopepe, po e frappenga, e frappenda kuranga, e frappe misalanga bapoko, nata ko revoke ango pa la puissance dans les sangs de Jésus, nali ko déprogrammé ango, mama déprogrammé nyonso, pa bongisi lelo, déprogrammé nyonso, pa proclamer lelo, uza ko bebisa nyonso, tu basi li ko bongisa nyonso, naba rendez-vous nous va pesio la kata mokura lelo, pour que nous révoquions ma rendez-vous, ma pessie, ma rendez-vous, ma lobile de l'eau, au coucouta na liwam, ma lobile de l'eau, au coucouta na échec, au coucouta na maladie, au coucouta na ténèbres, au coucouta na ma flèche, parce que ma programme déjà na ma lieu de rendez-vous, maman. Ozo bondela nanga papa, na midi alelo, nazo bondela, neke kwa nile rendez-vous nyonso, o ba pesi mobali nangaye, ba pesi mwasi nangaye, ba pesi bana nangaye, ba pesi nga moko, na midi alelo, naza kwa nile ba rendez-vous, anile ba rendez-vous nyonso, rendez-vous na liwa, anile ba rendez-vous nyonso, rendez-vous na corona, anile ba rendez-vous nyonso, rendez-vous na maladi, rendez-vous na cardiaque, rendez-vous nyonso na incendie, rendez-vous nyonso ba proclamer la monde à ténèbres, pour na kouta ma lelo,
esika malade kozwa ngai pona kota malelo esika na kosala accident pona kota malelo esika na kozwa liwa pona kota malelo obele moza kokuna kondele ba rendez-vous nyo so mystique basi ba programme rendez-vous balobi lelo kaka kozwa coup de fil bakobenga na téléphone soko ya bi téléphone bala moko to beten kosi kibota soki kaka bimi lelo bakonyata na train ka soko ya bimi kaka lelo akozwa flèche na gare na station métro balie de rendez-vous nyo so oba programme mama oza kwa nile rendez-vous nonso oba prokamelelo balobi tokozwaye na matanga wana tokozwaye na supermarché tokozwaye na porte à lopango akonyata biloko ototaki na butu tokozwaye na 14 tango kokino kozwa bana na école tokozwaye lelo ba rendez-vous nonso ba prokame ba rendez-vous nonso ba déclaré ba rendez-vous nonso oba convoqué yo mama bondela papa bondela na midi lelo ba rendez-vous nonso ba prokame déjà na kata bondoki ba pesio posa ya voyage balobe akwa ko fete awana mboka toko zelaye mukola ko na mboka rendez-vous avec la mort soki ate makolo awa akozonga te ayaki ya mobimba akotika la awa akokunda ma awa rendez-vous nonso ya voyage ya no retour basi ba proclamer na kata calendrier kindoki mamozo pondela rendez-vous nonso basi ba proclamer na liwa balobe akokoma na le 31 décembre te akolia noel te rendez-vous nonso ya liwa rendez-vous nyonso ya divorce balobi dele to pesa ki akabara na mobali wana esi ekoki atekali 2 semaines divorce ya mbala kata rendez-vous na licenciement nyonso basi ba proclamer déjà eza na kata agenda bako licencier akokene retard mamo so bondela papa so bondela anile ba rendez-vous anile ba rendez-vous anile ba rendez-vous rendez-vous na maladi nanile yango rendez-vous na liwa nanile yango rendez-vous na maladi nyonso ya corona ba accident nyonso ba AVC mama anile ba rendez-vous nous sommes obligés de aller à l'hôpital à côté qu'à la à un hôpital tant qu'on connaît qu'à la laboratoire bah que madame les CC ta santé ne va pas mama anile ba rendez-vous s'il plaît seigneur ou ba pongisi na sukambula ou ba pongisi na journalelo ou ba pongisi na poso to bandi nanile yango mama anile yango papa anile yango ba rendez-vous nous na moi nanga rendez-vous nous na bana nanga rendez-vous nous sur malheur rendez-vous à divorce anile mama anile ba rendez-vous na anile ba rendez-vous na ba rendez-vous ba déclaré ba rendez-vous ba proclamé mokolo ya matanga balobi to kozoyé mokolo anniversaire to kozoyé awa to kozoyé kaka na ku ya téléphone alinga ba téléphone to kozoyé tango to ko benga soki andimi kaka allo to zuyé mbala moko anile yango mama anile yango papa anile ba rendez-vous nyonso to za ko bebisa ba rendez-vous nyonso basi ba proclamé rendez-vous ya voyage voyage ne retour kaka ndengo ko kende okozonga boka te basi ba proclamé anile yango mama anile yango papa anile yango mama anile ba rendez-vous ya liwa nanile yango ba rendez-vous ya divorce nanile yango ba rendez-vous ya maladi nanile yango ba rendez-vous ya surprise nanile yango anile ba rendez-vous nous va pesi moi sinanga ba rendez-vous va pesi bana nanga anile ba rendez-vous na mama oza kwa anile ba rendez-vous nyonso mukolo ya matanga ba rendez-vous nyonso mukolo ya fête ba rendez-vous nyonso nanzela ya téléphone ba rendez-vous nyonso nanzela ya musala ba rendez-vous nyonso na gare ya métro na rendez-vous nyonso na kati ya isika nyonso na zwa kabise nanile ba rendez-vous na anile ba rendez-vous anile ba rendez-vous nyonso ba peso mokolo anterema tokozwe mokolo anterema tokozwe mokolo renyo a famille anile yango anile yango anile yango anile yango ba pesi rendez-vous tokozwe mokolo lingombe kobanda tokozwe na église anile ba rendez-vous na anile ba rendez-vous na anile ba rendez-vous bele mena le seigneur oza kwa anile ba rendez-vous nyonso a bon toki basi ba pesi na date na ere balobi tokozwaye na zela ya weze tokozwaye na zela ya zando tokozwaye na zela ya kado tokozwaye alinga kolia anile ba rendez-vous na anile ba rendez-vous na anile ba rendez-vous na anile ba rendez-vous na anile ba rendez-vous téléphone anile yango mama anile yango papa na midial ozo boya lie de rendez-vous uza ko paso la rendez-vous na uza ko paso la convocation rendez-vous nyonso ba peso posa posa ya kolia eza rendez-vous posa ya masanga eza rendez-vous posa ya bafeti eza convocation rendez-vous posa yo voyager eza convocation ba pesi posa voyage ozo
Oso kaposa mama, oso kaposa mboka. Il faut voyager, aussi au défi bien. Anile bara de voana, anile bara de voana, anile bara de vous mama, anile bara de vous mystique nyonso. Ba provoquer posa mboka, ba provoquer posa mama, ba provoquer posa yobiba. Zoka des rendez-vous avec l'arsura. Mama anile, papa anile, anile yango mama, anile yango mama, anile yango mama. Oza ko repousser, oza ko passe la ba convocation, ba invitation nyonso. Ya rendez-vous, oso prophétiser. Nako komate, na rendez-vous wana, nako kendete, na rendez-vous wana, nako kendete, na invitation wana, nako bimate, mokolo ya naru, nako bimate, mokolo ya invitation, nako kendete, na matanga wana, nako kendete, na fête wana, anile yango mama, oza kwa dile yango po yako prophétiser, na nile rendez-vous, ba rendez-vous wana, boko zwangate, ba rendez-vous wana, boko zwangate, ba proclamer rendez-vous, oko lia poison, mokolo ya rendez-vous wana, bako pesa ki ndoki na mokolo rendez-vous wana oza ko prophétiser boko zela tro na kombo na Yesu Kristo boko zela tro na rendez-vous rabino na revoke na nile mama anile ba lie de rendez-vous na kota makolote esika bobongisi na kota makolote na réunion wana na téléphone na ngai ba téléphone piégé nyoso ba conversation a risque nyoso bobongisi na koya ba téléphone et au nom de Jésus, au nom de Jésus na kombo na Yesu Kristo na nile ba rendez-vous, la pastorale convocation au nom puissant de Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Les rendez-vous sont annulés. Les rendez-vous avec le corona est annulé. Les rendez-vous avec le cardiaque est annulé. Les rendez-vous avec l'accident est annulé. Rendez-vous dans le divorce est annulé. Rendez-vous dans la fausse couche est annulé. Rendez-vous dans licenciement, Eza annulé, na kombone soklito masia de Nazareth. Au nom puissant de Jésus, na kombone soklito masia, peki ko bébé sa loi nyon soa famille. Mou beko nyon soa famille labino. Eza la kote maman, eza la kote papa. Mou beko nyon soa familial. Oba pesa la libota balobi, bana nyon soa tuya famille, ba membre nyon soa famille. Il faut te kouta la ka date son gol pakala. Il faut au participer à la réunion à Kindoki à famille. Nabandoto na yo. Okuta na karabango. Nabandoto na yo. Bokuta na karabango na bakoko bakufa. Naba obaza na mboka. Bokuta na karabango. Réunion familiale ya bondoki. Eza loi moko obligatoire. Pour na tous les membres de la famille. Na midane lo. Oku bonde na langaye. Oku ko brise loi wana. Pe ko fase. Komo na hotel. Oba benga kaba membres de la famille yonso. Peut-être que l'on a un lembo na yo, et l'on a un kata hôtel ou un oe benga ka, pe convoca ka ba membre à famille nous pour qu'on participe à la réunion à sorcellerie familiale. Na kata boto, ozo ponde l'on a un gai, m'kou razo kende bongo, par la foi, na kombo na yo na midele lo, na ke ko buka, ko bebisa, loa nyoso ya famille na gai. Oui, za ko oblige ba na nyoso ya famille, bakouta baka na réunion à kindo, ki na bandoto, na lupango à famille. Soit na mboka na ki ko briser loi na likolo na ngai pe na ki ko détruire et loko nyonso za ko représenter na kati ya hôtel ya invocation hôtel d'appel familial ou za kala lopongo wa famille ou za na kati ya nzungu wa famille place ba chabi le mbana nyonso wa basi place ba chabi le mbana nyonso wa mibale na ki ko bondela na midale lo na zo kata singa wana na za ko kata mopako wana na za ko kata loi wana likolo bo mona ngai na za na Yesu na komodes mesia na ko participer te na ba réunion na bino ya kindoki na za ko faire partie te na réunion na bino mama bondela oza ko casser loi wana oza ko longola influence nango oza ko longola domination nango na ba ndoto na yo na molimo na yo na makanisi na yo mama bondela papa bondela ozo détruire ono suba sala ozo détruire ono suba loba ono suba salaka boba bimisa molimo na ngai boba convoquer molimo na ngai ono suba sala pona mikuta maka na butu nyoso na barenyo ya famille ya kindoki na zo bebisa na zo kata mama bondela papa bondela ozo kata oza na motolo ozo kata na zela kombo ya famille ozo kata na zela makila famille ozo kata ozo pebisa na zo kata
connexion nyonso o ezali entre motolo na ngai na hôtel d'appel ya libota papa na hôtel d'appel ya libota mama esika nga na kendeke na ba réunion na kindoki esika nga kuta maka na bandoto na ngai na ba butu na ngai na zo kata koneso mama kata koneso papa kata koneso eza patia makila fami eza patia motola fami mama bebisa papa bebisa uzako kata koneso wana uzako kata koneso wana uzako kata koneso lelo uzako kata ngo mama uzako kata koneso par la puissance dans le sang de Jésus uzako kata koneso lié de sang nyonso na makila ya papa lié de sang nyonso na makila ya mama lié de sang nyonso we sala kana kutama na bande kwa makila na banduto na ngai na babutu na ngai na kinzonzi ya famia papa na ba réunion ya famia mama nazo kata singawana nazo kata koneso nazo kata singawana nazo kata obeme prier avec moi ce midi uzo kata koneso za pata motolo uzo kata koneso za pata makila uzo kata koneso za pata kombo uzo kata koneso nazo kata koneso nazo kata singawana nazo kata koneso wana bandalelo boko mona ngate mama bondela papa bondela peke kubuka kiti na yo uzo buka place na yo ba pesa o place ba reserva place na yo place no ezalaka na renyo wana kiti na yo ezalaka na renyo wana na midelelo buka kiti wana panza kiti wana na buki kiti nyoso bo reserva po nangai na renyo kindoke ya famia ya papa na renyo kindoke ya famia mama buka kiti wana mama buka kiti wana buka kiti papa buka kiti mama kiti ya kindoke kiti na yo ezalaka na renyo wana ba koma kombo na yo ba reserva yango mama mama bebisa mama buka buka kiti nyoso oba reserva na kombo na ngai nazo buka kiti wana nazo buka kiti wana nazo panza kiti wana nazo buka o mena me prier avec moi ce midi kiti akindoke panza la kiti ba reserva e panza na ozo panza kiti ozo panza kiti ozo panza kiti ozo ko voyago ozo ko panza kiti ozo ko efase kombo na yo ozo ko panza siko sani na yo Eza pena sani na yo. Sani na yo ezalaka. Oba chaka biloko na yo. Na renyo wana. Sani na yo ezalaka. Oba chaka oye o parti. Na renyo wana. Ozo tombo na loboko. Ozo zwa marto. Ozo panza sani. Ozo panza sani. Sani nyonso. Bochele kanga biloko. Na renyo akindoki. Nazo nyafula. Nazo panza. Mama bondela. Papa bondela. Ezalaka na sani. Sani na yo ezalaka. Ezalaka bien reserve. Soki oyete. Bango bako yeba. Biloko no ezalaka. Bien reserve. Nakatia sani wana. Mona na mona na sani. Oye ope sani zani mama tombola mato uzo vwaye sani wana panza sani wana panza sani wana nyafula yango lelo na panzi sani wana na nyafuli yango na nyafuli yango na nyafuli sani sani bochela kanga biloko na renyo akindoki banda lelo bobosa na kombo nanga banda lelo bochela kanga biloko na bilote nazo nyata mama nyata papa nyata nyafula sani wana sani abondoki bochela kanga supu sani abondoki bochela kanga makira sani abondoki bochela kanga bilei bilei ya bondoki bila ya badebona nazo nyafula nyafula sani nyafula sani nyafula sani nyafula sani basani panzana basani nyafuka basani nyafuka basani obele me prier avec moi ce midi ozo nyafula sani sani wana bachala ko biloko sani wana bachala ko supu sani wana bachala ka oyo musuni na sani wana sani zaraka na kombo na yo sani zaraka na plasta yo nyafula yango mama nyafula yango papa nyafula yango mama nyafula yango pe oza koloba banda lelo plus jamais bochela nga biloko banda lelo plus jamais bobengaka na renyo banda lelo mama ozo proclame mama ozo proclame na monoko na yo eza na delivrance na monoko na yo eza na puissance kaka ndenge ozoloba ndenge kosalama ndenge ozoloba ndenge kosalama oza ko proclame plus jamais bo konvoke ngai na ba renyo na bino plus jamais bo reserve kiti po na ngai plus jamais botela nga biloko na sani wana please jamais na bakanyo na bino please jamais boko monangate boko monangate boko monangate je ne fais plus partie de vous j'appartiens à Jésus makira na ese sombangai makira na ese sombangai please jamais boko monanga na bakanyo na bino ya famille ya boto au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus peke ko brise na midi ya lelo ba nyongo nyonso oeza ko provoke bato ba bana kosalaka ba plainte mikolo nyonso bato bazofunda yo bazokondane yo bazobrame yo bazoswete mabe likolo na ba nyongo
Nikolo abola moko basala yo na moto. Alobi ovana ki nanda kunaye. Okipa kaete. Alobi tango ki na poto yemta yamba ki okipa kaete. Alobi bo prometa ki okabela e mo kabela ete. Azoloba apesa o bakado. Asali sayo asunga ona bomwana. Yo bwakaye. Nyoso sala. Nyoso basala olelo. Et comme il y a des gens qui ont réclamé, qui ont dit qu'ils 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 ont dit brisé maloba batu nyoso ba déclaration ba plainte nyoso ba murmure nyoso ba baza ko lobaka le kula mutu nayo eza ko bloquer yo eza ko affecter bina o négativement o ko bonde le longo na ngai nkuru na zo bonde na média le lok na ke ko brisé ba conséquence na ke ko brisé ba résultat ya ba plainte ya ba blâme ya ba condamnation ya ba jugement ya ba déclaration ba tu baza ko lobaka le kula mutu na ngai ba tu nyoso eza la ndia nda kuna ye mutu nyoso eza la abokola ngai mutu nyoso eza la ayambaki ngai mutu nyoso eza la asunga ngai mutu nyoso eza la akotiza na matanga ngai mutu nyoso eza la akotiza na libala ngai mutu nyoso asale langa bolamo o aluwa ka mikolo nyoso na absence ngai na absence ngai aluba kana motema abete ka ma solo o ikoma le lo barrière eza ko affecter vina ngai na media le la na kombo na Yesu Kristo Mesia na zo brise nguya ba plainte na yo na zo brise nguya ba condamnation na yo na zo brise nguya nyoso ba déclaration na yo mama bondela papa bondela banda ko brise banda ko pebisa maloba nyoso réclamation maloba nyoso jugement ba plainte nyoso oyo lubaka maloba nyoso obete la kabatu masolo maloba nyoso oyo lubaka ezala na makanisi na yo ezala obete la kabatu masolo ezala oza ko mirmire na butu na yo na ba moyi na yo na zo longola nguya mama longola nguya papa longola nguya longola pouvoir ya maloba wana longola autorité ya maloba wana eza ko influencer bo moyi na yo na nguya makila banda ko pebisa oza ko longola oza ko détruire ba résultat ba effet secondaire ya ba souhait ya ba menace ya ba réclamation ya ba déclaration ya ba condamnation ya ba jugement ya ba plainte nos oyo lubaka na kombo na ngai oyo lubaka oyo bokola ngai oyo lubaka po sunga ngai oyo lubaka oyo kabela ngai oyo lubaka okona lela nda kuna oyo lubaka po usomela ngai elamba na za ku pebisa ngona kata medelelo par la puissance dans le sang de Jésus nazo détruire influence nango nazo détruire pouvoir nango likola nzoto na ngai likola mulimo na ngai likola santé na ngai mama bebisa maloba bato kweya maloba nganga kweya ya papa leke kweya ya tata boise kweya ya camarade wana kweya obele me prier avec moi ce midi eza la pasteur wana lobaka nga na bonjela ki pona tiana eza la prophète wana lobaka na sakola ki pona tiana kwisa maloba wana kwisa maloba tata moisa lobaka kwisa maloba mama leke lobaka kwisa maloba wana kwisa maloba nani lobaka kwisa maloba kwisa maloba maloka maloba noko kweya maloba ngange kweya maloba fo pasteur e kweya maloba tata moi se kweya ya po prophète e kweya na media lelo kwisa maloba kwisa maloba kamarada bomona lobaka aza kamarada na ngai to boko makina ye to sakala kina ye banda kende poto abenga kangate mama leka lobaka tata leka lobaka noko lobaka mwana mabe banda kende poto atinda elokote kwisa maloba wana kwisa maloba wana kwisa maloba maloba noko kweya ya papa leke kweya ya kuse e kweya ya ne obele me pre avec moi ce midi ozo kwisa maloba ozo kwisa maloba makroba kweya ancien cousin non so lobaka partenaire na musika non so lobaka fiancé ya kala non so lobaka mobali bobota na ye non so lobaka mwasi bobota na ye non so lobaka kwisa maloba wana kwisa maloba wana kwisa maloba mama kwisa maloba papa kuse alobaka mobali kala lobaka papa bana lobaka mama bana lobaka kwisa maloba wana alobaka tobota na ye
alobaka aboti sangai alobaka naza mosa liboso alobaka naza mobala liboso kwisa baloba mama kwisa ngolelo kwisa baloba marubana ekweya marubana ekweya marubana epeba na midalelo kwisa maloba tata lobaka nala mbongo libalate mama lobaka nala tali puta libalate mama lobaka nala mbongo libalate kwisa maloba nokwa lobaka abala mwana wana te lokwa lobaka mbongo libale silate mama bonde na kata midalelo batu bazoloba mbongo libale silate batu bazoloba bali mbongo libalate batu bazoloba obenga kabangote batu bazoloba otina kabangote ekomi barrière elukulo bakosheba yangona bantoto ozobona bakosheba yangona dipala dipala kimezate yangona musala mbongo yosi mabate batu balobaka oya bengo na poto halobaka oya tinda na poto halobaka oya bokolo halobaka bakuze baneve bagnes na kata mboka bada ko souhaite au malheur bada ko souhaite au divorce bada ko souhaite au ténèbres mama pebisa kwisa malobana kwisa malobana kwisa maloba malobana ekoya malobana ekoya na midalelo ezala mama botanga nazo kwisa ezala papa botanga nazo kwisa ezala de kwa makila nazo kwisa maloba ya bakuze maloba ya baneve maloba tata mwasi maloba ya noko nazo kwisa ya bakamarade nazo kwisa ya bana kache kwisa maloba mama kwisa maloba lelo kwisa maloba ya bafo passe ya bafo kwisa maloba kwisa maloba kwisa maloba ya kamarade bomwana alobi uzaki kamarade ya bomwana bando kene na poto obenga kayete ukangala telefone kwisa maloba kwisa maloba ba plainte nyonso ba mirmiri nyonso maloba kana si bomkongo eza ko kanga onzela eza ko reclamer eza ko barezela mama bondela papa bondela na midialelo kwisa maloba na kwisa maloba maloba nyonso maloba ka nazo kwisa nazo longola nazo kwisa nazo longola nazo longola yesu afuta nyongo nanga yesu afuta nyongo nanga mama bondela papa bondela maloba bango ekweya esira valeur esira autorité na midialelo na kombone yesu kristo masia au nom puissant de jésus na kombone yesu kristo masia au nom puissant de jésus au nom puissant de jésus peke ko libere se ko moto na kati na ndako na yo et que ne ko ziki sa et le ko nyoso mouili satana acha en secret acha en cachette na ndako na o mona ka ngote mais na biloko batika ba installa na toilette ayo ba installa na salon na yo ba installa eza invisible antenne ba tawana radar eza wana eza na lisu moko sirve ya kayo ubona kangote tanto eza na boîte à lettres kaka nego zo kota bo dek o kote ba mona eza na ba video no sibati kana kata ndako no ya enregistrement ya surveillance tout appareil à communication eza ko communiquer na musika eza na ndako nayo eza na aéroport eza na kata ndako nayo eza na radar eza na kata ndako no hotel nyos eza na kata loko nyos wa installa en secret nanda kuna na media lelo isengeli ezwa faya uzo bonile longo na ngai nkulu nazo bondela ulobake pa tokota matama makolo ko pesa la biso nda kweza nda kuna ngai lelo nazo bondela nazo libere moto e me ko tumbele ko nyoso batana kata ndako eza na ba locataire ali boso eza na propriétaire o atonga ki ndako biloko ba sema na ndako yo o ba kuna na ndako soki na ndako nganga bana ko vanda wa soki na ndako lesbe na vanda ki awa soki na ndako antéchrist vanda ki awa soki na ndako moto akufa soki na ndako ndoke bana ko vanda na ndako nyoso batena kata ndako milimo nyoso yaka na ndako yo o ba plasa na ndako nanga ezala mopaya ki na ndako nanga atika eloko na toilette atika eloko na echeme atika eloko na kata bilamba na kata basali aeroport abandoki antenne radar communication nyoso na bandoki alibanda ezala ba toile na rene batika na kata ba fenetre hotel nyoso masqué hotel secret hotel invisible nyoso ezali dissimulé na ndako nanga moto ekitasiko kilela moto Tanzambe, bele la moto mama, bele la moto lelo, na midia lelo, moto kita, na kata chambre, moto kita lelo, mama bele la moto Tanzambe, bele la moto Tanzambe, bele la moto Tanzambe, na kata chambre nanga, moto kita, na chambre bana, moto kita lelo, na kata salon, moto kita lelo, na kata WC, moto kita lelo, moto kita lelo, moto kita lelo, moto kita lelo, moto tumba, nyoso batika, moto kita, nyoso ba Bomba, moto kita lelo, moto kita lelo. Oh, bien, prie avec moi ce midi. Na kacha midi lelo, moto kita lelo, moto kita lelo,
moto kita na kata chambre moto kita lelo etumba video etumba aéroport etumba radar etumba nyoso batika hotel ya ténèbres na kata chambre moto kita ba caméra batika moto kita lelo moto etumba yango moto kita lelo moto etumba yango na kata ndako na kata douche na kata toilette moto kita mama bele la moto ensemble bele la moto ensemble bele la moto ensemble bele la moto ensemble moto etambola na kata chambre moto etambola na kata douche koti sa moto koti sa moto koti sa moto na kata cuisine koti sa moto na kata congélateur koti sa moto na kata placard koti sa moto na sembe tulanga moto kita lelo moto bele la moto la bidale la moto kita moto kita moto kita moto pasa na ndako ndako chauffer ndako chauffer ma bela ndako chauffer plafond ndako chauffer na midale lo makambo saba moto kita lelo moto kita lelo moto kita lelo moto panzana na kacha douche moto panzana na kacha wc moto panzana na chambre bana moto panzana na kacha salon moto panzana moto panzana moto panzana moto panzana moto panzana moto panzana ba caméra ezika ba aéroport ezika ba antenne ezika non so batika non so ba bomba na mopaya na locataire liboso oezala ndako yo we kumbela kangai ba cauchemar we kumbela kangai esprit de mort we kumbela ngai divorce we kumbela ngai ba nyongo esprit nyoso ezana ndako ndako ezaya ngai ndako ezaya ngai ezaya binote nkolo na bino asia kende locataire liboso asia kende wa tomba kindako ngana futa kango ozana droite moto ekitalelo moto ekitalelo bele la moto nzambe bele la moto mama bele la moto papa bele la moto mama bele la moto papa bele la moto papa na midalelo moto chauffeurelo moto chauffeur na kweza yanga eza aéroport ya bandoke na kweza yanga eza bike kote na kweza yanga ya mari de lutte moto ekitalelo likola mbetulanga moto chauffeur mama bele la moto na kata mbetwe na nyalalaka entre yona mobana na nyalalaka na chambre bana na nyatambulaka na kata salon na nyalubaka na kweza yanga na nyalubaka na kweza yanga moto ekitalelo moto ekitalelo moto ekitalelo moto panza moto tumba ba kamera ba video ba ba pere la faya papa pere la faya midalelo holy ghost fire holy ghost fire j'envoie le feu fe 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 monte contre la chambre monte contre la salon monte zo paluka monte zo paluka monte zo paluka monte zo paluka monte zo luka présence y a fait étranger nyoso hôtel dissimulé hôtel caché nyoso we kumba kakoswana we kumba maladi we kumba banyongo we yaka na bandoto mabe wala na kabutu wanate na butu nyoso bandoto mabe apata ilokona holy ghost fire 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 au nom de Jésus au nom puissant de Jésus na kombone so clito au nom puissant de Jésus na kombone so clito na kombone so clito moto tumba moto calciné moto tumba moto calciné na kombone so clito na kombone so clito au nom puissant de Jésus na kombone so clito puissant que le kubele la siko pour que sukisa ou que le kubele la makilane so clito masia et que le kubimisa na kacha libumu nayo biloko nyoso yo lia na moyo soit ta boto biloko nyoso yo mela na moyo soit ta boto bien le Seigneur eza la banda kumususu balia kate eza na batu mususu balia ka biloko na bango te eza na batu mususu bachake loko na bango na munoko te biloko oyo lia mabe biloko mutu nyoso yo lia mabe na moyo soit ta boto banda uliango na feti wana banda uliango na matanga wana banda uliango na restaurant wana e koma bongo point de repère et vana na kati na e bongo na malade e bongo na nyoka e bongo na semence na midalelo biloko nyoso yo lia banda bo mwana même banda li bo mama na na biloko oyo lia ki depuis oza ki na li bo mama o mama no lia ki yo pe uliango na oyo na kokola na yo kino lelo biloko yo mela oyo lia oyo za na kati li bo no e loko moko te kotika la ba maladi kache, ba semas kache, kota pata biloko yo lia, yo mela, oyo lia na bandoto, oyo mela na bandoto, oyo lia na moy, oyo mela na moy, quelle que soit forme, toute chose, des ténèbres,
ba depo wana, ba semasu wana, ba plantasu wana na midia de lo, ifu tika nzoto wana, e bongo wana maladi, e bongo wana esprit ime, e bongo wana nyoka kata nzoto na yo, e vana na kata makila, ozo ponde le longo nangai, ozo loba, nzoto nangai, yuka maloba na nzambe, nazo bele la lelo, makila na yeso Christ masia, et à copirger, et le cognon sur yo bomba, et le cognon sur batia na kachina yo, et le cognon sur yo mela, et le cognon sur yo lia, et à na boutou, et à na moui, et le cognon benyon sur yo lia, et à kachina yo, ou yo bokola, ou eza kokola, ou e bongwana kindoki, ou e bongwana malade, ou e bongwana serpent, ou eza na katan zoto langa, le lozo bele la makila na yeso Kristo, et à copirger en haut. Et puis, mis en place vanda. Oko vanda dans zotote. Oko te dans zotote. Na kombo ne so kout mesia. Ozo bon de la bongo. Au nom de Jésus Christ. Ozo mela makila ne so masia par la foi. Banda ko mela makila mama. Ozo fou la kaka monoko. Mela makila par la foi. Nazo mela makila. Makia ne so klito. E kota na kata nzoto nangai. E tabola na kata mi chopo nangai. Na kata lipumu nangai. E kede koluka eloko nyonso. O ngana lia. Banda libo mama. Na kokola nangai. Iloko wa mulili nyonso. Iloko wa kindoki nyonso. Oe kota na kata nangai. Oe vanda na kata nzoto yo. Oe pumbu sakanga na buto. Oe bongwa na nyoka. Oe bongwa na maladi. Oe zalo kola point de repère. E zalo kola antenne. Nazo mela. Mama mela makila. Papa mela makila. Na mi pia lelo. Mela kaka makila. Makila epirje. Makila epimisa. Makila epirje. Makila epimisa. Mama bondela. Papa bondela. Na mi pia lelo. Semans wana. Plantation wana. Bile wana. Eloko mela. Eloko lia. Na mi pia lelo. Epi mana makila. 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 Eza la pirje. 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 Epi mana makila. Ozo mela makila. Nazo mela makila. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Evacué. Epi misa. Epi pirje. Epi misa. Nyonso ekotawa. Nanzela kolia. Nyonso ekotawa. Nanzela komela. Nyonso ekotawa. Nabile ya butu, nyonso kotawa, nabile ya moye, na makila na yesu, nazo pirje, mama mela makila, papa mela makila, mama mela makila, papa mela makila, ebongwa na maladi, ebongwa na mikrobe, ebongwa na nyoka, ekanga nzoto na, ekanga kobota, ekanga chance, makila ebimisa, makila ebimisa, makila ebimisa, makila epirje, makila epirje, makila epirje, makila epi, ozo beta mama kola ni bumu mama, ozo beta mama kola ni bumu, ezo la pirje, ezo la pirje, et ça la pinche, et puis malela, et puis malela, et puis malela, et ti kanzoto, au kofanda wate, au kofanda wate, au kofanda wate, na bimissiona makila, na bimissiona makila, mela makila mama, mela makila papa, mela makila mama, mela makila papa, et le kwana epima, et le kwana etikana, et le kwana epima, et le kwana etikana, et le kwana epima, monsounia motwe, makila moto, oh mela me prie avec moi ce midi, et ça la monsounia motwe, et ça la makila motwe, et ça la le kwana dia, na libou mama ele kona diai na malewa ele kona diai na matanga ele kona diai na bafeti epi malelo epi mana makila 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 ezo biba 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 Ebiba, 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 au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, ezotikayo, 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 ezobima, ezobima na mon pepe, na mon lungé, ezobima, ezoningana libumo, ezoningana, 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 ebima na makila, ebima na makila, ebima na makila, oh oui, oh oui, oh oui, oh oui, ça te libère, ça sort, par le sang de Jésus, sang de Jésus, sang de Jésus, sang de Jésus, ezotika, ezobima. Ezo bima, elo kwa molili, ezo bima, monsunya moto, ezo tanga makila, ezo bima, ezo bima, ezo bima, ezo bima, au nom de Jésus, au nom de Jésus, et libéré au lelo, et libéré au lelo, et libéré au lelo, et ti ka osesiko, et ti ka osesiko, et libéré yo, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus,
Gloire à Jésus. Ça te libère. Ça te libère. Ça te libère. Ça te libère. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau. Ils ont vaincu à cause du sang. Le sang te libère. Le sang te libère. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Mais Barako Barikade Sikoyo. Nous avons la moto. Barikade Ndakou la moto. Barikade Nzoto la moto Siko. Ozo barikade nzoto na osiko. Bana kuzinga moto na nzoto na yo. Bana kuzinga moto na ndako na yo. Oza kose plonge na kata makila. Plonge bana no na kata makila. Plonge mwasto na kata makila. Plonge mwabano na kata makila. Na kombo na Yesu Kristo Masia. Ono pisa de Jésus. Kanga ba porte nyoso. Bango ba kote laka. Kanga ba porte nyoso. Kanga ba nzela nyoso. Bango ba lekaka. Ozo kanga gona makila. Oza ko kanga ba akse. Yanzela ba ndoto. Yanzela ko swana. Yanzela bilo ko liaki. Yanzela mwabana butu. Kanga ba porte nyoso. Nanzela makila. Kanga ba kopa porte nyoso. Yanzela kombo wa fami. Kanga ba porte nyoso. Ba porte nyoso. Ba kota ka nanzela mo pepe. Nanzela telephone. Ozo kanga gona midiane la. Il n'y aura pas d'accès, il n'y aura pas de retour, il n'y aura pas de réclamation, pas de convocation, pas d'invitation na katia vinangai, parce que Jésus-Christ est Seigneur. Pebiso basso, lokola mutumo kotolobi, gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur, Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba pambola biso basso, c'était mes moi, votre pasteur missionnaire Bangi Florent. Nous avons na katia mboka mokonzi Paris place église Ezali Lingomba oyebengami la grâce me suffit, ta grâce me suffit. Nous avons katia Paris awa ozana posa na ngabongo ozui ba coordonnées na ngai 06 33 38 75 90 06 33 38 75 90. Okozwa bongo ba coordonnées ozana posa obonde la biso ensemble obegi bongo tokola kisao Nini yoko sara, zame apambo la pe papa krespe, mama kati, jokebel, pe bala na bango baso, pe olanda biso yususu mukulu ya dima, tu leka kala 14h, na radio television pe di soa, tu sa wana, tous les jours, na tongo, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, tu zaka bongo, na tongo, nyonso, na prière, tu bengi, koba matinal, ozana posa na biso, bondela na biso, lwa tu bondi nilo, pe tu zaka chaque vendredi, na 1h30, ya botu, tu zaka la ba ve, ba veya kafu kafu tozo ka tango mola ya ko bondela mokolo ya vendredi nyoso tozo la kawana en direct ya radio télévision pe de soir soko ba ka ngote zala na biso nzambe akozala na ope elongo tozo wana bongo jeudi na midi na radio tozo wana na prière lisusu vendredi na midi tozo wana pe pona prière na pe de soir samedi pe tozo wana na midi na prière na pe de soir pe mokolo ya dimanche na 14 landa biso pe elongo Nzambe azala biso baso pe totiki nyoso na kata maboko na Nzambe. Nzambe azala pe na papa Crispin, mama Kati Jokebeli pe bana na bango baso pe biso baso balandi na kati na radio télévision internationale pe di soir mokili mobimba kimena kolo e bondo kati na banda kola biso baso. Bye bye.